Nzambe oyo ya solo mpe ya bomoi apambola bino banso na nkombo se moko ya Mwana wa ye, Mobikisi na biso Yezu Kristu, oyo Nzambe asekwisa na bawa mpe avandisa na loboko ne ya mobali o likolo. Nazali kotondo Nzambe Mokeli botondi mpo na libaku liye apesi ngai mpo ete nakoka kosolola na bino masolo maye matali liloba lya ye. Ezali wa bino ndeko Tito Ngbanda. Boye bolamu na emission na biso Liloba lya Nzambe elobi nini? Nakotuna yo ndeko mwasi, ndeko mobali motuna moye. Okanisaka ete liwa ya moto mabe esepelisaka Nzambe oyo ya solo? Nzinganzinga na yo, ntango mosusu oyebi moto mabe, mosala mwa ye ezali bobele koboma, azali kosala bobele mabe na makanisi ma yo. Okanisaka ete Nzambe alingi ke moto mona akufa? Na ntina wana nazotuna motuna moye, okanisaka ete liwa ya moto mabe esepelisaka Nzambe oyo ya solo? Mpo toyanola na motuna moye, esengeli tokende na liloba lya Nzambe, mpo ete Bibilia ezali liloba mpe mokano ya Nzambe. Tokende na Bibilia, totika Nzambe ye moko ayebisa biso maye ye alobi. Toke na buku ya Ezekiel chapitre 18 verset 23. Ezekiel 18:23. Liloba lya Nzambe elobi boye: Nkolo Yawe alobi boye, Bokanisi ete nasepelaka na liwa ya moto mabe? Ngai Nkolo Yawe nalobi na bino boye, Nalingaka ete moto mabe abongola bizaleli bya ye mpo azala na bomoi. Yawe alingi ke moto mabe abongola bizaleli bya ye mpo azwa lobiko, mpo abika. Ye Yawe, ye asepelaka te na liwa ya moto mabe. Liwa ya moto mabe esepelisaka Yawe te. Nkolo Yawe asepelaka te na liwa ya moto mabe. Yo ndeko mwasi, yo ndeko mobali, to ngai tokokanisa ndenge wana. Me Yawe, Nzambe oyo ya solo oyo akela likolo na se, asepelaka te na liwa ya moto mabe. Nkolo Yawe alingi, alingi te ete, alingi te ete moto mabe akufa. Kufa ya moto, moto mabe esepelisaka Nzambe oyo ya solo te. Nkolo Yawe alingi ete moto mabe abongola bizaleli bya ye mpo azala na bomoi, abongola bizaleli bya ye mpo azwa lobiko, mpo abika. Wana ezali mokano ya Nzambe touti kotanga. Ezekiel 18 verset 23 ezali koyebisa biso nini? Ezekiel chapitre 18 verset 23 ezali koyebisa biso ete Yawe Nzambe alingi te ete moto mabe akufa. Yawe Nzambe alingi ete moto mabe abongola bizaleli bya ye mpe azala na bomoi, abongola bizaleli bya ye mpo ete azwa lobiko, mpo ete akoka kobika. Nkolo Yawe, touti kotanga, alingaka te liwa ya moto oyo azali kokufa. Tokotanga sikoyo verset 32 ya Ezekiel 18. Ezekiel chapitre 18 verset 32 ezali koyebisa biso nini? Ezekiel chapitre 18 verset 32 ezali koyebisa biso boye: Nkolo Yawe alobi ete alingaka te liwa ya moto oyo akufi. Yawe alingaka te moto oyo aza kokufa. Bobongola bizaleli bya bino. mpe bozala na bomoi. Nkolo Yawe alingi ete baye baza na nzela ya mabe, baye baza na bizaleli mabe, oyo ezali na bokeseni na mokano mwa ye. Nkolo Yawe azosenga na bango babongola bizaleli bya bango mpo ete elingisa bango babika, bazwa lobiko, bazala na bomoi. Wana nde ezali mokano ya Nzambe oyo ya solo. Aza na boboto, azali na bolingo, aza alingi ete bato bazala na lobiko. Meme moto oyo ya mabe, ye Nzambe alingi te ka akufa, kasi alingi ete abongola bizaleli bya ye mpo ete azwa lobiko. Baye baza na nzela ya mabe, bato bayebi ete baza na nzela ya mabe, bango nde bakobongola bizaleli bya bango, bango nde bakotika banzela ya bango ya mabe mpo ete bakoka kozwa lobiko. Nzambe ya solo alingi ete moto mabe abongola bizaleli bya ye mpo azala na bomoi, abongola bizaleli bya ye mpo ete azwa lobiko, mpo ete abika. Tokei na buku ya Ezekiel chapitre 33 verset 11. Ezekiel chapitre 33 verset 11 elobi nini? Eloba Nzambe elobi boye: loba na bango, Nkolo Yawe ya bomoi alobi, nasepelaka te na liwa ya moto mabe. Tala mokano ya Nzambe ya solo yango wana polele. Yawe ya solo, Nzambe ya solo, mokeli ya likolo na se na biloko binso, asepelaka te na liwa ya moto mabe. Yo ndeko mwasi, yo ndeko mobali, mpo na yo peut-être ozokanisaka esengeli moto mabe akufa, me Yawe alingi ndenge wana te. Liwa ya moto mabe esepelisaka ye te. Ye Yawe alingi nini? Tokoba kotanga verse oyo: nalingi ete moto mabe abongola bizaleli bya ye mpo azala na bomoi. Voilà oyo Nzambe ya solo alingi: moto mabe abongola bizaleli bya ye mpo azwa lobiko, abika. E verse, tokoba kotanga: botika nzela na bino ya mabe. Mpo na nini bolingi bokufa, ndako ya Israel? Yawe Nzambe oyo ya solo alobi: botika nzela na bino ya mabe. Bato baye bayebi ete baza na nzela ya mabe, bato baye bayebi ete baza na misala ya mabe, bizaleli ya mabe, biye bizaleli biye bikeseni na mokano ya Nzambe, bango nde esengeli batika nzela wana to bizaleli bina, batika yango, bazonga kosala mokano ya Nzambe. Mpo na nini? Mpo ete Yawe alingi te bakufa. Yango atuni motuna: mpo na nini bolingi liwa? Mpo na nini bolingi kokufa, ndako ya Israel? Israel ya solo ezali lelo, ezali forme, esalami na ba na lingomba ya bandimi oyo babotami mbotama ya sika. Nzambe ya solo alingi te liwa ya moto mabe, kasi Nkolo Yawe Nzambe oyo ya solo alingi ete moto mabe abongola bizaleli bya ye mpo azala na bomoi, mpo azwa lobiko. Moto oyo ayebi ke banzela bizaleli bya ye bizali malamu te, azali na nzela ya mabe, asalaka maye makeseni na mokano ya Nzambe, ye nde akobongola bizaleli bya ye mpo atia na mayele maye mokano ya Nzambe oyo ya solo, atambola eyengebene na mokano ya Nzambe mpo ete azwa lobiko, mpo ete abika, mpo ete azala na bomoi. Mpo ete ye Yawe alingi te ke moto mabe akufa, asepelaka te na liwa ya moto mabe. Motuna mosusu na kotuna yo ndeko mwasi, ndeko mobali, yango oyo: mpo na nini bato bazali na bobangi ya liwa? Mpo na nini bato bazali na bobangi ya liwa? Soko otuni nzinganzinga na yo, okozwa biyano ndenge na ndenge, kasi eyano ezali mokuse. Bato bazali na bobangi ya liwa? Mpo ete bayebi bosolo te na maye matali liwa. Bato bayebi bosolo te na maye matali liwa. Parce que lelo soko otuni na bato bazali nzinganzinga na yo, okozwa biyano ndenge na ndenge. Bamosusu bakoyebisa yo liwa, soki moto akufi akei epai ya Nzambe, azali kuna, aza na bisengo. Basusu balobi no, soki moto akufi akei na lifelo mpo aza moto mabe. Biyano bizali ndenge na ndenge. Mais mpo na yo ndeko mwasi, yo ndeko mobali, est-ce que oyebi eloko nini Nzambe oyo akela likolo na se na biloko binso azoloba? Touti komona awa ke ye Nzambe oyo akeli likolo na se na biloko binso, ye asepelaka te na liwa ya moto mabe. Mpo na nini bato bazali na bobangi ya liwa? Mpo ete baye, bato bayebi bosolo te na maye matali liwa. Soko yo ndeko mwasi, yo ndeko mobali olingi ozala lisusu na bobangi ya liwa te, esengeli osala eloko moko. Esengeli oluka oyeba bosolo na maye matali liwa. Mpo na nini? Mpo ete koyeba bosolo na maye matali liwa ekolongola yo bobangi ya liwa. Mpo ete koyeba bosolo na maye matali liwa ekolongola bobangi ya liwa na bomoi bwa yo. Kasi ngai nakosala yango mpo na yo te, yo mpe okosala yango mpo na ngai te. Ngai fo naluka nakende na Bibilia. Bibilia ezali liloba mpe mokano ya Nzambe. Maye manso Nzambe alobi mazali na Bibilia. Soko olingi ozwa biyano mpo na maye matali to biyano na ya bosolo maye matali liwa, esengeli okende na buku oyo Nzambe ye moko azali auteur, ezali Bibilia. Kuna nde okozwa biyano. Libungi na maye matali liwa to kozanga koyeba bosolo na maye matali liwa ezali mokano ya Nzambe oyo ya solo te. Nzambe oyo ya solo alingaka te bana baye bazala na kati ya libunga to na kati ya libungi. Nzambe oyo ya solo alingaka te ete bana baye bazala na libungi mpo na maye matali bato baye basila kokufa. Nzambe oyo ya solo alingi ke bana baye bazala informe, bayeba, bazala na boyebi, mpo ete na boyebaka bosembo to bosolo na maye matali liwa, bobangi ekolongwa. Motuna mosusu yango, oyebi ete liwa ya mondimi to liwa ya bandimi ezali na talo monene na miso ya Yawe? Oyebi ete liwa ya mondimi to ya bandimi ezali na talo monene na miso ya Yawe? Tokokende na Psaume 116 verset 15. Psaume 116 verset 15, liloba Nzambe elobi nini? Yawe atalaka liwa ya bato baye batosaka ye lokola eloko ya talo monene. Mpo na nini? Moto oyo abotami mbotama ya sika, mondimi, moto oyo atosaka Yawe, lolenge eza kaka moko ya kotosa Yawe. Yawe aza elimu, eh? Okoki kosimba ye na maboko te, okoki komona ye na miso na yo te, okoki koyoka solo na ye te. Ye aza elimu, kasi ye apesa biso mokano mwa ye, Bibilia, malo maye makomami na kati, mpo ete elingisa biso totanga, toyekola yango mpo toyeba mokano mwa ye. Soki tokei na kati ya liloba lya ye nde tokoyeba. Alors, na kati ya liloba lya ye, ntango Yesu Kristo azalaki awa ose, ye nde azalaki kozongisa boyokani entre Nzambe na bato. Depuis Yesu Kristo akufa, Nzambe asekwisa ye na bawa mpe avandisi na loboko ya mobali. Bandimi baye babotama mbotama ya sika nde bakamata esika ya Kristo. Bango nde bango bazo kosangisa, bazozongisa boyokani entre Nzambe na bato. Alors, mondimi nde aza na mosala mona ya kozongisa kozongisaka boyokani entre Nzambe oyo ya solo na bato. Alors, soki mondimi akufi, ezali perte monene mpo na Nzambe, ezali perte monene, libungi linene mpo na Nzambe, libungisi linene mpo na Nzambe, mpo ete moto mona ako, lokola alali pongi, akoki su koteya lisusu liloba ya Nzambe te mpo azongisa boyokani entre bato na Nzambe. Donc liwa ya bandimi ezali na talo monene na miso ya Yawe. Liwa ya mondimi ezali libungisi linene mpo na Yawe. Soko Nkolo Yawe alingi te ete moto mabe akufa, soko liwa ya mondimi to ya bandimi ezali na talo monene na miso ya Yawe, soko liwa ya mondimi to ya bandimi ezali libungisi linene mpo na Yawe, alors motuna yango oyo esengeli yo ndeko mwasi yo ndeko mobali toluka toyeba: liwa ezali eloko nini? Liwa ezali eloko nini? Nde bozwi eyano na motuna moye na mbala ekoya. Na ntina wana tozali kosenga na bino bozwa abonnement na bino ya ofele mpo elingisa bino bozala bato ya liboso ya kozwa bavideo nyonso tokotia awa. Nzambe ya solo mpe ya bomoi apambola bino banso na nkombo ya mwana wa ye Yezu Kristo.